Ria. Vraiment. N'habitez quoi. Et nga vraiment son alors moi inande n'habitez quoi. Sogoda. Yeah. C'était na yo komi ko sepelisa kocha mobimba angora braza pe Congo Kinshasa ba sepeli Abidjan ba kotarango Paris pe ba kotarango États-Unis pe ba komone aye sitango et HP Media sitango kitokwe www.ehpmedia.com sitango kitoko na kotala ema aye Kindoki politique, chancy à manière, pista papa, HP Media, HP Media. Kindoki politique, chancy à manière, pista papa, HP Media. Gordon Doudou Kembeli, Edo Amani, Gordon Doudou Kembeli. HP Media, si toi à Gayare, HP Media, si t'as Gayare. HP Media, c'est ça Gaillard. Chancy à manière. Voilà, chers internautes, soyez le bienvenu dans votre émission Shot News. Shot News, votre émission qui passe religieusement dans notre site EHP Media. EHP Media, c'est avec votre serviteur, votre orgueil serviteur Ekibumba. Voilà, nous sommes avec Maman Ewaso, Oyo Tokosolo Lana Lelo, Nyon Sopo na carrière naye. Mame waso oyo lelo batu e koma soki mutazo loba mo mingi to azo sala ba acte moko boba bio pe nozo loba loko e waso wana oyo batu bazwa ba surnom batu basala nini yeyo tozana e pembeni sans plus tarder to kokotsa déjà maman bonjour. Bonjour. Maman e waso boni santé. Santé moi malamu mukeme mingi te pona bela kakaka. Maman na biso Ewaso obotami wapi obotami na mbula nini pe na libota bozalaki kombi na botami awa na mboka Leopoldville tangu wana mboko ezalaki kombo Leopoldville na botami le 31 octobre 1936 na libota tata abotaki biso bana mitano mobali moko biso basi mini mobali wana azali bandeko nanga pe bazali. Voilà, maman Ewaso abotami awa na Léopoldville le 31 octobre 1936. Donc cela veut dire le 31 octobre au lelo le roi toza le 17 donc le 31 octobre awa maman zo kokisa. Donc anniversaire naïe c'est pour bientôt awa. Voilà donc oyo nyo soto akotala émission oyo alinga souhaiter maman Ewaso joyeux anniversaire na ndengo yoyo kokanisa en tout cas faites-le parce que e osala bien ezali pamboli pena komona maman na biso ti na bambula oyo. Voilà maman Ewaso obandi musala na yo ya théâtre wapi pe na mbula nini? Merci papa journaliste. Na bandi musala nanga na 1961 na Radio Congo. Loko na sepela kimi na Radio Congo me musala nanga liboso na bandaki kotonga bilamba na avenue Charles de Gaulle. Et pas madame moko ye grec komone Hélène. Mobile na ye komone Angelou. Loko na sala ki coupe couture na lukaki musala wana Charles de Gaulle ikomi lelo avenue du commerce na sali wana ti na moni kaka motema ezolakisa natika musala oyo na sala demande nanga natinda na Radio Congo natikaki musala wana madame Hélène ye grec aza kolandanga na voiture tina ndako alobi ani koza mwana moko boto si respect pe musala no ezali propre mongongo kitoko po nini okiminganga lobi te mama na sepeli na koma na radio po na lobaka
ya wana na 61 nasalaki demande nanga natindi na Radio Congo esali ata mikolo moko te mais eumeli te. Après une semaine nazwi réponse nanga mama yaka na lere bonde nakomaki na Radio Congo na 1961. Mama okomaki na radio na 1961. Na 1961 obandi mbala moko na théâtre to bandaki animation to bandaki eloko nini? Na 1961 tokutanaki wana bato basalaki bademande. Tozalaki 4 personnes. Ngai Mame Waso, Ani Diakese, Kankenza Joseph, Mkanku Bernadette. Examen yango eza ya ndenge ni bapesi moto na moto bandene bamemi biso na studio. Babandi kotuna yo yebi balange boni. Batuni papa Joseph Kankenza. Alobi na yebi français, na yebi lingala, na yebi chiluba. Batuni ngai. Nga na lobi na yebi lingala, na yebi swahili pona kontinyaki klasi nanga na Kisangani na Saint Franciscain. Papa zalaki kapitaine ya maswa ya Onatra. Bamitaki biso bamboka wana mbanda ka bumba basoko Kisangani. Batuni Kanku Bernadette. Alobi ya yebi kaka lingala chiluba. Batuni Ani Diakese. Alobi ayebi Kikongo lingala. Tosali nzambe apamboli biso 4 tozwaki. Awa tozwi balobi bon lobi boko banda musala. Tangu na bandi musala batiaki nga na bureau ya production oyo balange nyonso tu. Bongo mama moko kombo na ye Yalala Marguerite amonaki bomwana na ngai na Stanleyville. Tangu nazokende klasi bato babandaki kolinga ngai kaka pamba pamba nde etwale na ngai. Abenga na biro ni alobi yo koli na Kisangani malamu tolekaka na yo na nouvelle langue Swahili na kubanda kolakisa yo. Bongo akamataki ngai papa epunzola Davidi na Misono Momba na Bonkoso Marie Cyprien bakamata nga na konti ya lingala. Soke komi tangwa nouvelle mama Yalala kokenda nga na studio wana nga na koloba te naza kotala ye aza koloba na Swahili nga naza kotala ye naza koyeba esika ya virgule esika ya point esiko tuti libaku usengi pardon. Yango wana to banjo kenene na studio soko ya lobi nouvelle moko na Swahili atikelinga micro nga pe na lobi. Papa epunzola David Bonkoso Marie Cyprien Misono Momba soko pe komi na lingala bameminga na studio tokepe babando la kisanga na lingala. Bongo musala nga na bandaki kosala kuna yango wana. Merci beaucoup mama Ewaso musalo bandai kosala kuna yango wana. Bongo mama Ewaso tangu okoti okomi osali na radio ekomaki ndenge nini bokoma na groupe Maboke ebandaki ndenge nini yo ozali parmi ba fondateur to okutaki yango ezalaka déjà pe ba sollicitaki yo ndenge nini? Merci papa journaliste. Nazo kena na studio pona kende ko présenter mission nanga. Molangi ya pembe na bureau na ye. Tanga na leki na memi babande na ba texte nanga. Aza ko benga ngai. Mama yaka na yoka kite. Moninga mususu alobi. Mama baza ko benga na mobali wana. Nga pe na ki alobi kota na kota ya pesi nga mbota. Alobi yo komi kosala wanga na alobi. Nga na yebi eteye pe yebi nga tende molangi ya pembe. Alobi ozana mission nini nga alobi naza ko présenter mituna pe biyano disque demandé à Dingala ba emission bilebele. Alobi na sepeli mingi to sala kabiso mibali na yo. Nga tuni yo présentaka emission nini.
alobi nga pe na présentaka mituna pe biyano pasteur à l'État moleki nzela aleki likambo na motu te toyokani biso mibale akamati nga tokomi na biro na ye mosala ya liboso na 61 tosali nga na molangi ya pembe cabaret de la semaine tosali sketch eza koleka na baradio soko ye atangi disque demande moko atangi kombo babato oyo ya bato basengi disque demande disque eleki ya mibalinga pe na tangi kaka bongo molangi ya pembe abandaki na 1960 alobi mama na sepeli no mingi mongangu na kitoko ozali na voix radiophonique biso mibale kaka sketch cabaret de la semaine tangu wana awa babimisaki radio moko tule yo soki ekomi kaka mokolo nga na molangi ya pembe tokoloba na ndako wana baboti wana oyo asombi radio tule yo te bango na bana bakoyokana te kolela molangi ya pembe atuninga kombo na nani nga nalobi ne kombo na nga Ani Francisca Ekwayolo molangi ya pembe alobi napesi kombo Ewaso Catalina. Donc kombo Ewaso Catalina eutande na molangi ya pembe nde apesaki yo. Molangi ya pembe nde apesaki nga Ewaso Catalina. Ata akufa na kobosa na souvenir yo te soki na yebani lelo na kombo mama Ewaso Catalina molangi ya pembe moto apesaki nga. Penga na tuni nga bikomo na nani. Alobi kombo na nga Sam Samuel Makoma ikibwila nganga buka alias nanga la bouteille blanche. Ngowana. Tokomi na 1962 mwana mbali moko pe batulere wana basai ba demande il faut basala kaka na radio Congo. Tomwana mwana mbali moko aye abeti porte côte à côte. Topesi mbote molangi ya pembe apesi place avani alobi problème nini alobi te ngai nakomi kosala na radio molangi ya pembe alobi oza na bureau nini alobi naza na bureau ya production nazali journaliste écrite pe na lobaka na lingala alobi nga pe na ningi na sala na bino wana nani wana Musa molangi ya pembe alobi yo za na biro no kuno zali journaliste écrit pe olobaka malamu oyebisa directeur akendaki pa directeur makoso ayebisi alobi problème ezali te soko ekomi jour ya émission na bino okay soko ezali bokobima na kare ya reportage bokei ya wana molangi ya pembe atunaki olingi o travailler na biso oyebi balangi boni alobi ayebi Kikongo ayebi Lingala ayebi Chiluba ayebi monoko ya Senegali molangi ya pembe apesi kombo na Lingala ya bandaki koloba ya Senegali ohobenu kele bote molangi ya pembe apesi kombo Musa tango ameki molangi ya pembe asepelaki mingi asekinga na seki tolobi tozwi moninga na biso aye koloba na Chiluba molangi ya pembe apesi kombo Papa Mutombo alobi Lingala mbandaka molangi ya pembe apesi kombo Lokuli alobi Lingala ya Bakongo molangi ya pembe apesi kombo Mbuta Luvalu ye moko kombo mine pe balangi mine mobali kitoko na Musa soki Musa za ko jouer en tout cas longwa wana te. Voilà, donc wana tozoyoka quand même histoire ya ndenge nini mama Catherine Ewaso mama Ani oyo akomaki na kombo ya mama Catherine Ewaso na nzela ya papa na biso que son âme repose en paix molangi ya pembe. Donc voilà, donc wana mo muke ezalaki histoire ya mama Catherine. Voilà, nous continuons à poursuivre notre émission avec notre maman vraiment azali icône. Azali icône
Je suis sûr que bino mo bozolanda bozoyoka pena histoire ndenge nini akotaki na niveau ya OZRT, ndenge nini musala na bango ebandaki babandaki kosala nini. Bongo toza ko encheminer pena to koma penza place oyo ye akomaki actrice ndenge nini ba évoluera na banani pe asala nini po lelo kombo koma marqué boye na kati ya Congo et Waso. Je suis sûr que bino nyonso bozolanda biso bo employera pe terme wana oyebisa pe mutu boni koloba logo e Waso boye. Voilà yango tozokende moke tomoni pe tozana moko ya bakoko ya mama e Waso na kombo ya Francine Noble et quoi yolo. Donc toza la pena ye na suka awa pona moi plus de précisions par rapport ya masolo ya anniversaire ya mama na biso e Waso tukobeta yango donc ndeni ni tozo bongama bongo to profiter de l'occasion to pesa mwa mbote na ba oyo balandaka biso talima to pesi mbote to pesi mbote vraiment musika na États-Unis epa ya mama Judith Fatouma to pesi mbote na mama Brigitte Tabu na Allemagne. Voilà mama e Waso tangu bosali sali ndengo wana osali okutani na papa Musa okutani na bo travailler na Molangi ya Pembe, mais nini motivaka bino po bolongwa na travail o bozali kosala na radio po bokoma siko kosala maboke? Merci tuna bongo yeba tokomi na 1964 ba mama mibale bakoteli biso na biro moko métis moko mwindo bapesi biso mbote. Molangi ya Pembe alobi vanda bavandi wana batu bakoti na radio Congo ebele na bademande na bango bakomaki barepondre bango motu na biro na ye. Mais tangu bamoni Molangi ya Pembe ngai Musa succès leki wapi bakokite baye toyo kotuna bino soki bokolinga biso pe tosalaka na bino. Molangi ya Pembe alobi problème ezali te kutu tolingi batu baya ebele. Molangi ya Pembe atuni oya mwindo mama kombo no nani alobi kombo nanga Eugénie Tumba Mbala. Oya Pembe kombo no nani alobi Henriette Kumbu. Molangi ya Pembe alobi yo mama Henriette Kumbu na pesi kombo Marie Impala. Tangu wana voiture ya Impala bimaki sika okoki to kosomba voiture Impala te eza kotambola eza kodenda ayoko pesa Eugénie Tumba Mbala kombo Mandola Lubanzo te Molangi ya Pembe ye moko. Molangi ya Pembe ezalaki lokola sava siko ye musala na ezalika kopesa bato bakombo wana ezalaki dona ye moko aza kosala aza kosekisa batu azosepelisa batu me bakombo ezalaki koyele kaka ndenge wana. Tokomi na 65 moto abeti porte ya kote engambe mobali molai mbote na bino mbote ye moko abendi kiti avandi alingi ne kozela baloba te vanda. Molangi ya Pembe atuni papa Sangoboni alobi nga naza na direction générale et pas secrétaire général Louis Dongo Bajanga mais ndenge boza koluba ba sketch awa cabaret de la semaine na radio Moiti awana nga pe na ye na ina travailler na bino. Molangi ya Pembe alobi te liboso kende yebisa secrétaire général ke olingi osala na biso baninga wana mutu na mutake na biro na ye balobi likambo te. Nde Molangi ya Pembe atuni okombo no nani maboki alobi kombo na ye Léon Benjamin ye ya Likinda. Léon Benjamin ye ya Likinda. Molangi ya Pembe apesi kombo Maboke Ngaliema. Tangu ameki kaka te biso nyonso kolala na mabele koseka to ndimi kaka na 65 wana tata mosusu engambe mobali tala molai akoti nga pe na nina nasala na bino kombo no nani kombo nanga Ari Mongu Fischer. Molangi ya Pembe apesi kombo Brigadier Molangi. Kaka na mbula wana basi mibale baye balingi kaka sketch ba journaliste ya français banani bakomi kotala balobi likambo nini
moko wana kombo ne Françoise Landu maboke apesi kombo eboma mabala moko wana kombo ne Ana Marie Kalu molangi ya pembe apesi kombo Adieta Ayu babandi koya moko wana ye akoti kombo ne nani Elodie Disasi molangi ya pembe apesi kombo Epanza Makita toye kokoma 12 sikoyo malamu tosalaka théâtre biso moko kaka tosalaka théâtre ministre akala Jean-Jacques Kande abengi biso na bureau na ye alobi me boza kosala cabaret de la semaine sketchi bamituna pe biyano badiske demande mosala mosusu ezali te tolobi patron tolingi tosala théâtre wana moto na moto akozwa sujet na ye akomi totali yango esika eza malamu totiki esika eza malamu te tolongoli moto na moto abakisi tokobanda kotambola na bakomine ntango ya Jean-Jacques Kande tobandaki kotambola na bakomine lelo tokosala tournage na biso na komine ya Ngaliema tokokende kuna transport ya bango na kara reportage bamakambo nyonso tu tango tokomi ebele molangi ya pembe aye kopesa groupe okombo maboke Ngaliema oza koyoka apesaki kombo maboke apesi kombo groupe maboke Ngaliema nga mame wasona tuni molangi ya pembe ngalo yoka kabipesa pesa ye moko pese maboke Ngaliema siko groupe komi groupe maboke Ngaliema molangi ya pembe alobibu tozalaki awa liboke moko tomibale siko maboke komi ebele yango na pesi groupe na biso maboke Ngaliema omoni groupe moko te kombo na yango maboke Ngaliema za groupe na biso soki tosali babande wana Brazzaville kuna baza kosenga babande na biso za kokende na Brazzaville baza kotala nde ase président kala Mobutu ayaki kozwa ide asala télévision na radio Congo Mobutu aye kotonga télévision na radio Congo tango télévision efungwani le 24 novembre ya 66 baonigiri yango batu ya liboso baleki na télévision bamona elongi ya moto bamona moto ye moko aza koloba bamona bageste moto aza kosala groupe maboke Ngaliema na poto baza koyokanga États-Unis Paris pipa nyonso baza koyoka bato ya liboso groupe maboke Ngaliema tozalaki na bakonkirate oza kolandanga tozalaki na bakonkirate réalisateur na biso ya liboso Chitenye sana tango Jean-Jacques Kande mandene esili Mobutu alongoli ye aye konome Sakombe azweli biso mademoiselle moko mundele komona Lina asalaka biso ba maquillage abongisaka biso Chitenye sana ake koluko ya ye groupe akamati bana basi akamati bana mibali aye na bango batalaka biso tozalaki kopase na télévision soko ekomi jeudi na 20h indicatif na biso ebandi tobandi koleka en direct tobosana te motu na mayele na mutu na commentaire ye Chitenye sana bandi kolakisa bango Chitenye sana lokola azalaki réalisateur akaboli jeudi oyo bango baleki jeudi kuna biso toleki wana a créé groupe Salongo aye ko former bango apesi groupe ya théâtre bango théâtre de chez nous groupe Salongo bango bayaki na 1975 awa naza koloba baza koyoka 1975 biso tobandi eloko na 61 tobandi koleka na télévision na 66 lisusu toye kosala revue lokole directeur Kangafu
abengi biso tosala na revue lokole tobandaki kosala na revue lokole bureau ezalaki awa na commissariat central omoni hôpital général eboye na ngambu commissariat central wana ezalaki bureau na biso ya revue lokole banda na numero 1 ti kuna mbongo liboso tozwaki ya mibale tozwaki banda wana tena moya lelo baninga nyonso bakufa ngai mame waso natikala Musa mama impala meya te patate tovandi toye komona mama Moseka wazaki kolamba oyo wana te oyo wana azalaki kolamba azalaki mwasi ya Chitenye sana mama bana na ye pe Moseka po ye mbuza oyo ya biso Marie Gabi Masaka aye kokota na biro na biso ngape na nina kota na groupe na bino ngape na nina kota na groupe na bino tondimiye azalaki bois noir mwasi kitoko tondimiye tovani muke botomoni Honore Masongo Modogo ike mboka baye molangi ya pembe apesi Honore Masongo kombo jamais kolonga aye kopesa Marie Gabi Masaka kombo Moseka en personne Elima Ngando siko tokoki wana 12 pe toleki tovandi président Mobutu atindi biso mission ya liboso atindi maître Toro ozolandanga atindi maître Toro alobi benga maben waso benga maboke nalingi basalanga théâtre mariage coutumier awa na jardin botanique maître Toro aye kolukanga nga déjà na bureau tango aye amoninga na veranda nazoke na studio mame waso na telemi apesi nga mbote alobi okiapi nga alobi make studio okowumela nga alobi ezali émission ya 30 minutes tango esili maître Toro ameminga na voiture tokei epai ya ministre ya éducation Paul Mushete tokomi kuna président Mobutu a téléphoné maître Toro Paul Mushete apesa bango mbongo basomba bilamba valise bakende kosala émission munene na Kisangani ozolandanga bato misato maboke mame waso Musa bakende toke na biro ya Mushete ngana maboke Musa malade teme batuta kena motuka abukane na tolo abukana pansi akoti na hôpital ya Kitambo toyoki yango ngana ke kotala ina batie plâtre tolo pansi nyonso bakangie plâtre na makulu Musa orate président tindi biso mission na Kisangani toke no sala théâtre munene na Hôtel Olympia après bitumba ya barebele tango bituma barebele bimaki na Kisangani batu bakimi na zamba tata nzela mama nzela bana nzela babulungani kuna tata na ngai mame waso na mama baza kolela Mobutu atindeli nga pièce mibale bilamba alobi maître Toro loba na mame waso moko batongele robe muleti na se ezala robe na ye akosala mariage ye na molangi ya pembe na jardin botanique atindeli molangi ya pembe atindeli maboke pantalon mibale chemise mibale tokei tango wana bamisi Kongo tokei moto atondi bamati mbila bamati wapi bazotala biso ekomi na ba 21h président Mobutu na mama Antoinette Marie Mobutu baye Antoinette Mobutu bakoti tango bakoti biso nyonso totelemi tobandi koyemba la Zairoise ti esili bango bavandi mama Marie Antoinette Mobutu alobi président tala mame waso kuna na mobali ne maboki toke kopesa président Mobutu mbote aseki koseka wana nano moto aseka bongo na mokili te Mobutu tosali théâtre mariage coutumier
asombi pantalon ya noir, akamati lokolo moko ya pantalon akati, epai bona nsima akati, akamati bitendi bangonga asombaki na zandu, abambi epai bona nsima ati basinga. Mobutu atali kaka ndenge Mobutu nani maboke alati, aseki tisi. Mobutu abengisaki orchestre mibale, Rochero na Jano Bombenga. Tuvandi Maître Toro atelemi, asakoli alobi liboso ba Miss Congo batu bakoleka. Soko bango basisi après Papa Maboke na Mame Waso. Maître Toro montabandaki likambo ya Miss Congo. Babandi droit d'entrée 50 francs. Babandi Miss Congo te oya gagné batangi komona. Après bayoko benga biso. Rochero ayakate. Et comme na ba 22 président atali montre to comme ba 22. Rochero ayoko bima na 23h. Mobutu amoni alobi ale demi tour abenga Rochero na suspendre 2 mois okobeta musique te. Jano Bombenga telema beta musique. Tango ba beti musique ya liboso Marie Antoinette na mobai ne Papa Mobutu batelemi, Mobutu pe alobi ale Maboke kamata Mame Waso bobina. Tobini ngani biso nyonso wana piste. Tobini ti esili wana na 66. Na 68 pardon. Monoko ezanga kadibaku te. Na 68. Yango na Mobutu ayaki kotinda biso mission munene kisangani 1 mois. Merci maman, comprenez que wana pena eza un répertoire nyoso tout ba événement nyoso tout oyo et salaki mama e Waso na carrière na ye, donc na niveau ya radio, na niveau ya théâtre, tant ba komi pena ba se mettre d'accord ba koma kosala théâtre na Molangi Pembe ba mona yeke nombre koma gebele o leba suka na sketch ba banda kosala na radio ba mona yeke ba komisa ngo pena groupe oyo ba pesa ki yango na kombo ya groupe Maboke Ngalema ndenge tozola ndepa ya mama biso nyonso tout toza ko apprendre lelo tito bengaka Maboke ça vient de là. Voilà. Donc toujours continuer pour poursuivre l'émission na biso. Mama sko tonto yeba awa tozaka na mwa mituna na biyano mbala moko pena ya ba détail wana tozui. Mama nini bino bosali na mboka pe nini mboka esali epai na bino to epai na yo e Waso Katerina nini yo sali to yoki nyonso oyo sali awa pona mboka. D'ailleurs eza kutu susu ya répéter mais nini mboka esali pona yo. Papa, merci mingi. Bomba mabe. Mosala tosali na République ya Congo na mboko Kisasa eleki. Tosali na République ya Congo yebele. Tosali ba théâtre ndenge nyonso tu. Rôle ya avocat, rôle ya docteur, rôle ya mwasi akosi zemi. Role ya mobali akomi mobali ya muninga na ye mobali. Mwasi akomi mobali ya muninga ne mwasi. Mama na tata baza kubunda. Bana bakena nda role nyonso tuto sali. Bon nyonso bazo sala ba théâtre lelo ba mwango epana biso. Meme ba Nigeria basala ki angote biloko nyonso tu baza kusala lelo ewute epana biso. To servir République ya Congo moto soki aswana mobile na ye mobile ya bwakele biloko libanda akoyamba na radio Congo kuluka biso toko pesa mama wana conseil mwasi alibala olamuki na tongo osambeli après osukoli nzoto na yo okombi lopangu okamati maya mobile osukula nzoto tina douche olambi ti ya Papa soko ta l'air eleki okyo la musi olobi papa tata banda l'air eleki okena musala ta amesi na busana ki l'air me oya mokolo ya lelo mwasi azana mobali na ye tongo na porte ya muninga tongo akepa ya mama o mama na yawa mobali nanga ba découchement mobali nanga bonabo opesa ki toli na barole nyonso tu bino bana mibali botanga kelasi
lobi ekozala tour na bino bolanda kaka te mama nanga yebani mama nanga zwaka eloko nini totiki na République ya Congo yango no moni ba théâtre komi 24 communes eza kobotama kaka kobotama jamais ke batuna to mona mame waso motu oyo abandaka musala na ye molangi ya pembe akufi malere tango Mobutu alongoli kombo ya bamindele alobi biso nyonso tozongela bonkoko alingaki molangi ya pembe na kombo la bouteille blanche te yango na molangi ya pembe ayaki kobongola molangi ya pembe omoni bongo oke akufi malere ya malere awa na Gombe soki oke lelo koyeba cimetière maboke te soki oke na Kimbanseke epa tokundaki molangi ya pembe camion ekoma koleka wana mwaye te mandola lobanzo te mamo akoloba na Kikongo batu nyonso bakosepela bato bandundu balingaki soki bana nete nani alingaki akunda mama mandola moto moko te. Merci vraiment. Comprenez que c'est avec l'art osier koyoka makambo nyonso tout ba mama basala pe o nini en retour bango bazui comme gain na musala na bango. Vraiment bon, to continuer toujours kaka ko solo la po tozaka na posa ya solo la to mek tozo solo la boye po lelo soki pezali to yeba lobby nini to ko sana ba o bazo sala lelo so to rataki lobby donc ndeka ba lobaka passé était à présent et puis présent ezo bongisa futur so ozo sala présent na yo mabe donc yeba ke nini ko rattraper na futur et oza malamu mingi te donc sala présent na yo bien pour futur pe ezala malamu. Voilà donc maman, est-ce que ozwaka temps ya rotala ba théâtre ya lelo pona nini te malamu siko tango tala kango soki o comparer na kozonga epai na bino bozalaki kosala est-ce que eza na compatibilité eza na mwa lolengo bozalaki kosala to balekisi mwa mayele to balekisi buzoba na kati tosalaka me ndenge bango bajuaka ndenge na bango bajene nga soki na koti wana pona komi mokolo bazwaka nga na role ya koko na role ya mama na koloba pre na pesi conclusion na sala kaka bana baye kobenga nga na sepelisa bango nga mutu na bandaki eloko oyo na sepelisa bango te na lobi ndenge otalaka ndenge lelo bazo sala osoko otali na television na ndenge obino bo sala kita mususu na elateli na koloba na mwa ndenge osala po lelo ya kobomba te to mona ba jeune fille na ba théâtre kolata mwa ndenge moko ya malonga pena te na ebite soki wana pezaka na cadre éducation pona ngai pena mamewa so kaka ngai moko ezala Musa ezala Marine Pala to sepelaka te elateli ekeseni yo mwasi soko kolata elambo za kosala théâtre bamonaka mabolongo na yo te bamona mipende no te eza nini kozipa nzoto ya yo mama elateli na bango esepelisaka biso penza te ezali te ke tozali contre bango to tomonaka mabe te toza contre bango te baza bana na biso baza bakoko na biso me elateli na bango tomonaka eza sali te bajipe ya mikuse bakola bajipe ya mikuse barobe ya mikuse bamakiyage yango eleki ebele mwana mwasi aza na age ya 18 ou bien 20 ans akomi koko ya bana na kati ya groupe wana bamakiye ye batie bapembe banini akomi mokolo akomi koko lokolo anga me tango akoloba mongongo neza kufunda ye azali mwana moke. Merci beaucoup, merci en tout cas biso nyonso tout olandi na bokebi nyonso na bino pe ba producteur ba oyo bino pe ba producteur ba oyo bo produisaka ba film wana na basi bo zui pena moi quelques conseils et pas ya maman donc au moins mwana ya 18 ans maquillage ebele donc ezo sala bien te to sala musala wana bien parce que za musala ya ko éduquer masse donc tant toza ko éduquer batu biso moko photos za la bato yo ta mutu atali ko lula ndenge ngamo na lati voilà donc to kene na moi mutuna moko ya suka
et pas ya maman bongo tokota pena toko ya Mbappé koko ya maman Ewaso toko kota na ye mo mukeli solo awa pona tina ya motuno tokomi kotuna maman Ewaso ne bandele émission oyebisi biso yo botami na 1936 le 31 octobre siko tokomi lelo le 17 octobre mabongi seza ndenge nini pona anniversaire na yo lingo sala to anniversaire na yo ezokende ndenge nini pe olingi nini na baenyo soto bazotala yo siko papa journaliste merci okoki kolimbisa nga mwa muke naloba likambo ya ndeko na biso oya uti kozongisa mulimu ne pa nzambe bolwa bonzakwa. Ah maman, je vous en prie vraiment meka oloba muke pona tina ya papa Bolo. Merci. Na 69 biso toza kokende lisusu Kisangani ya liboso ngai maboke ngali papa brigadier Molangi wana toke kosala na hotel monene hotel Olympia tokendaki biso moko te président Mobutu a telefonaki cardinal Malula ozolandanga abengi maître Toro abengi Sophie Yaou Kanza ministre ya liboso na basi na Congo mama Sophie Kanza di Yaou toke kuna tosali na hotel Olympia mbongo ebimi okotanga moi mibale butu mibale otanga kaka mbongo cardinal Malula a conduire biso maître Toro mama Yaou Kanza baye koyamba biso na aéroport ya Kisangani na fanfare Kimbangiste tokomi kuna balukeli biso ndako na hotel Stanley mama Sophie ya Ukanza lobi kuna eza salita dingaki te bapesi biso ndako na Congo Palace Jonas Mukamba gouverneur ya Kisangani aye amemi biso na vewe pe atikelaki biso vewe na mikolona toza kotambola toke kosala théâtre munene ofisi Mangobo na Kisangani cardinal Malula asimbinga na loboko à droite mama Sophie Kanza asimbinga na loboko à mwasi po na kuya te théâtre munene mbongo ebimi mboke bukana tango tozongi bato mibale bakoteli biso na biro moko Bolo wa Bonzako moko Kikwang'anza mbote na bino groupe maboke tozelaki bino Bolo wa Bonzakwa autaki Mbandaka ozolandanga Bolo wa Bonzakwa autaki Mbandaka abandaki kosala na radio ya Mbandaka soki atali na television ayoki na radio Bolo wa Bonzakwa aza kolela il faut yao Kikwang'anza na radio ya Bandundu baye moto na moto baye bana kipete Bolo wa Mbandaka Kikwang'anza na Bandundu basengi mikanda na musala réseau de santé baya basalisi nzoto nde baboyaki kozonga Bolo wa Bonzakwa azalaki na émission na ye nganda ya banganga tango aye tosala na ye nde molangi ya pembe apesaki Bolo wa Bonzakwa François kombo ya fula wana aye kokota na maboke to ndimiye aye kokota na maboke molangi ya pembe apese kombo fula Kilema Kitoko Pimbo molangi ya pembe apese kombo Kikwang'anza asali mingi émission nganda ya banganga azalaki na batu ebele balingaki Bolo wa Bonzakwa mwana moko ya botosi moto sembo lokola koti na mabele atikali kosola na mobali te mwasi te na radio na RTNC1 azalaki moto ya komikitisa moto ya koyeba oyo mama oyo tata kitoko mingi ngana sisi musala na kiti na sepo na zonga ndako motazo benanga mame waso mwasi maboke na baluki na tala bonga lobi yango boni ye maboke mobali ya musala ekomi ya solo toseki alobi mère na ngaki na ya na ndako kolaka yo ngai na kusala lisusu na RTNC nganda banganga kutunga na sengaki
soko kolinganga na ya toleka tambala moko alobio na nina salela nzambi wana bulwa bonzako alobi ngonge beti na nina salela nzambi yangwana yo moni bulwa bonzako atika ki RTNC babengana ki yete bapesa ki pension te alinga ki asalela nzambi ake kokote pa ya mama Olangi ki kwanganza la pe ateki lopango nena njili ake na Lyon ki kwanganza la uti kukufa wana 2014 na Lyon. Merci pour na ba témoignage oyo vraiment donc sali biso bien pour tozui quand même histoire penza et sikani ni théâtre na biso ya Congo et banda donc yo kamagambo nyoso tout oyo kiawa donc ezola kisabiso ambushi autrement dit quoi pour ezana ngo maite mais ambushi penza ya théâtre na biso ya Congo lelo biso nyoso to sali na bandeko na biso ndeko na biso Noble. Voilà, Francis Noble. Donc voilà maman siko soki tobito kitamwa muke na marambo etali anniversaire. Ozo bongisa onde mpo eza ya mbula mukete mama ozo kokisa mbula nini pe ezate edite boni ndenge lo baba. Ngayana. Papa nazali ko bongisa anniversaire na ngai ya liboso naza kopesa nzambe merci likindi. Oyebi baninga nyonso otojuaki na bango ba théâtre baninga wana bakufa awa na Kisasa totikali kaka ngai papa Musa Marimpal mama Moseka en personne Elima Ngando akenda na ye na mboka bapaya kuna pe aza ko jouer ba théâtre na baninga naza ko bongisa te oyo nga naza koloba ezali nde kosenga ya mokolo soko ole dongo na soni okoyoka soni te nga naza kosenga mokolo oyo aza na mato ya koyoka ayoka oyo aza na motema kondima andima oyo aza na bolingo ya kosalisa nalobi boye na panzi sango na ngai eza na États-Unis eza na Bruxelles ezala wapi bato basepelaki na mongongo na ngai bato oyo basomba ba foto na ngai baza nango na poto basepelisa nga bakanisela nga po atango na kozwa mwa kado wana na kolakisa bakoko na ngai na bana na ngai omoni mosala nga nasalaki eloko nga nalobaka na bino yango oyo bokota na banzela mabe te bokota ndaka banganga te bokota na baninga mabete po bosala musala tala souvenir na nga yango nasengi na bandeko pe bayebani basalisa nga. Merci maman sengi na bandeko pe bayebani basalisa yo bongo soki balingi bazwa mama Ewaso na nzela ya singa babenga na numero nini soki balingi bazwa nga na nzela ya singa numero na nga ezali 082 83 16 563 bandela 082 83 16 563 wana bakozwa mama Ewaso. Merci beaucoup chers amis bampangi ya beto ndenge bandeko na biso bakongo balobaka vraiment tokomi ko citer na suka émission na biso mais toza na koko ya mama Ewaso oyo pe aza artiste tokoyamba ye ya kotelema mama Ewaso topesa mbote penza tosepeli na ndenge opesaki biso tango ya tosolola na yo merci na nyonso o pesa merci pesa mama Geneviève mbote mingi merci mama ekomelie déjà ndeko na biso Francis ogo pusana mama so kotika tosolola na koko zwa ba photo mama tokozala nango posa na niveau ya nini na biso vraiment libota ya mama Ewaso mama leka na yo mama Ewaso atiki théâtre kaka bongo te atiki musala na ye bongo te na makila na ye ndenge ebimi epa ya bakoko bana en tout cas ba o basali musala wana bazali nde toza awa na ndeko nanga Francis Noble Francis Mbote déjà Mbote na yo donc boni Francis sangote mo muke na ngolo nzambe en tout cas j'ai un grand plaisir pour moi ya les cas sur une émission à Lelo. Je sais pas Baoba Ibinga Bali, Baoba Ibinga Pété dans se présentant encore une fois comme on a Francis Noble et quoi. Un joueur à la combo ya J1
Dans le groupe, il y a le président Météo, la guichesse, et puis Masabalera Mobile, tout Panzana, tout travail en Maloso, tout ça. Et puis, dans le groupe, il y a manque de possibilités, et ça, il y a freiné, dans le canal, comme ça, dans la zone de la Masolo. Si vous avez habité, est-ce que vous avez conseillé Makamuto Yopenoza Koko ya et Waso Catherine? Bon, Koko Samaram, c'est trop dur. Pas la pluie à ton arrêt, ça le pas, on a biso, à la fiefs. On va en place pendant la botami, place à coller les Masolo. Donc, au bout de ce moment, on a un gars sur côté. Et pas dans la mer. Parce que on a un orphelin de mer. Mais on a un coup depuis 95, mer a eu pendant un mois. Fort on est au bagarre pour nous na comme maintenant nous on est na zaboué ming na ngaga na luba moi les solo concernant programme il y a 80 ans il y a Coco je crois que bat baby mame waso mukili matolanda ka toyoka biso tozara ba petit dimi toyoki masolo tilo tozo konjo ma solo to ba kombo par-ci par-là que mame waso je sais pas toi na culture mon na mboka na biso tu auras toujours ko assister so mutana na liwa je sais pas te souhaiter liwate aza grand-mère na ngai aza vraiment koko na biso aza maman na biso to na posa na aza na mukili mais to yebi liwa l'air ya raté moment yango l'air aza envie il faut quand même bénéficier na o ya sali. Je crois que Bautu Olanda a s'exprimer devant Bino, a expliqué Bino o ya zali, o ya sala, 80 années yango. Donc moi le baming ils étaient passés la propriété Koroba na âge na yaza véhicule était à offrande dans la parcelle familiale, il y a beaucoup de problèmes tout ça. Je sais pas bataba grand volonté, bataba bonne cœur. Bateau dans la balar na moko bateau ba soutenir ba artiste en tout cas bon mais quand on a mami waso bon pour un programme anniversaire na je sais pas na mais quand détailler bino moi programme mon qui tout mais qu'on s'est collaboré na ba quelques présidents tout s'est collaboré qui na quelques présidents ba groupe théâtral na ça qui m'a comité à préparation il y a 80 ans na contact avec na RTNC les journalistes avaient Dieudonné oui na Chamberto oui na sola na président Elombe à groupe Simba et puis quelques invitations na tina na ba groupe nous maintenant va répondre à bisoté tous ans préparatif il y a 80 années les 31 octobre m'a proposé qui tout ça lango na Inde 3 et pas un grand artiste Luambo Makiadi. Mais par rapport à moi soutien zati na ça maman na ba propre fort na ngai et puis na famille toujours bunda malembe. Si on te pensait, le 31 octobre, au nous, soit dans la poste, c'est pour la biso, au nous, soit pour ça qu'on assister, mamie waso pour la journée, wana, tokuta na befale 61, lié au mamie waso fandaka, to kabula momo komoko izawana, et puis bah au bazan la volonté à aider, de loin, de près, par cause de contact, bengi na numéro 082 380 34 21. To bengi na 089 69 53 977 wana uzwanga inga ni noyamba naza koko na ye naza comme secrétaire permanent na ye naza de tontu na ye ya kolandela maram na ye parce que akoli quand même il faut que moi suivi na ye et za la mie soto su appel na bino o bosala pa na enza mazong c'est la bino. Merci beaucoup Francis, wana Francis azapena koko ya mama Ewaso donc bomona kaka ke donc art et kendete pour ce peto beti susu moi tour to yogi li susu pena obiso peto za surpris ke ndeko na biso de la paix au binonyo soboyebi donc azapena mama leki ya Francis bon aza mama leki ya Francis na habité na bosani chance ko to uti ko dédié ngwa autour rappelango ezaka ngamote donc koko pena descendance ya mulai eza makasi donc dans la maman lekanga ope mukile bien sepeli sabi na sepeli sabi toujours de la paix obora de la paix ya maman leki obenge waso mère ngana benga e maman leki donc à part de la paix tous en petit na biso mona de la paix dans petit nga mbali Sydney en notre travail na boui un groupe La Conscience petit moment ça peut bantonzing c'est bon déjà on a habité grand plaisir on a signé assistance l'air à envie parce que sur d'ailleurs lobby en tout cas on a biso mo famille to débrouiller au kundae l'air à envie ne so peut être mbo que ça a besoin au sungae le moment est là. Merci beaucoup, le moment est là ya ko sunga mama na biso oyo to komi na suka émission na biso papa na biso papi musui na Londres na sir bajar ya masolongo to solo laki yango yo donc avec plus de précision penza na invité na biso to continuer boye po boyende ifezala voilà donc lobby bokomo na biso susu na détail mususu to kosala na un grand musicien lisusu na ndenge kaka
masolo pene ezali bongo topesi mbote muke na bae oyo nyonso tu basoutenaka biso bae oyo nyonso tu balingaka biso oyo bozwa mingi na mikili ya poto topesi mama Charlotte Pigeon na Londres mbote ndeka balobi donc na Londres so olie epa ya mama Charlotte Pigeon te olia biloko bien te donc faut olia mwa kuna banini président Ibrahim YL donc pesa tango orchestre ya temps na kati ya Londres wana banini à Londres je salue de loin en tout cas mon grand frère propre venanga ya kati fondateur ya l'ONG Debout Kassavu venanga Naftal Kunga grand prêtre na kati ya Londres na bosanité Chiboa pour la Ballon d'Or ba venanga merci. Voilà, donc to comme na suka émission na biso ezalaki ekibumba oyo ayambaki pona bino lelo mama et Wasso, donc bientôt tozo moi ba pose ya ba photo na ye au monde on a 4 émissions d'ailleurs bon monde on déjà na 4 émissions to comme na suka émission na biso ndeka tozo lo barara glory be to God Ria vraiment ebite quoi nga vraiment sona la mona inande na ebite quoi sogoda C'était na yo komi kose pelisa Kocha mobimba Angora braza pe Kongo Kinshasa ba sepeli Abidjan ba kotarango Paris pe ba kotarango États-Unis pe ba komone Aye Titango et HP Media Titango kitokwe www.ehpmedia.com C'est un mot qui te connaît comme ça là vraiment. HP Media, Kindoki politique, Chancy Amani, Pista Papa, HP Media, HP Media, Kindoki politique, Chancy Amani, Pista Papa, HP Media, Gordon Doudou Kembeli, Edo Amani, Gordon Doudou Kembeli, HP Media Sito Agayare, HP Media Tita Gayare, HP Media Sita Gayare, Chancy Amani.